niko benga na ba interprete nika niko yewana yaga na interprete mama wena na upatrabi yaza li fondateur ya akwala sima na ye boko mwana bango bako ya kuna tozali na tata moko kombo na ye tata Reynolds me papa wale ye wana Yangwana, Yewana, na mwasi na ye mama, Ana azaliko ya, Fafa, Beto na nalo bango, Bisi. Kukula kapema ye na tribune mambo na kasi, makamera ya debruye na lingala, oyo zaliko mwone zali bakimbangi se nyonso, baye kota la bino. Pona komona bino epi pona koyoka yo pamba te ozali mwana na biso kenda kona tobosa na yo siko zongeli biso ifo toyoka mongongo na yo États-Unis d'Amérique pamba te église kimongisa ezali implanté aux États-Unis d'Amérique epi ndenge na lobaki papa David Ige Azalia wa yazali fondateur African Family Reunions et puis mama tata na mama Dimone Kene Raymond Anne bango pe bazalia yangwana topesi micro na papa George Harris Kimanisme oye oye Kombo na enani George nani Harris alors soko ke na ndako lobi kombo na enani mwana kumba ni na taka ka George Harris toyoka ni Si comme on a mon gong à coco, on a bien à qui d'assaut comme vous l'abonnez à son ennemi. Qui m'a dit de moi? Qui m'a dit de moi? I greet you. Na pesi binu mbote. I take your welcome. Na yambi boyami na binu. And I take your love. Na yambi pe bolingo na binu. And as soon as I am finished taking all these, tango na kosisa koyamba oyo nyoso, we go to work. We have come because there is something special. There is something special here in Kinshasa. You have a history here. Bozali na histoire awa. You have a tradition here. Bozali na tradition awa. That tradition is a tradition of excellence. Tradition wana ezali tradition ya bosembo ya makoki nyoso. You must give this tradition to the rest of the black world. Esengeli bopesa tradition wana na mikili mususu ya bato mwindo yetikali. And you must give it quickly. I come to you from Atlanta. Amen. Esengeli pe bopesa yango noki noki. Ngai na uti na Atlanta na yepa na binu. Young people in Atlanta need you. Bilenge na kati na Atlanta bazali na posa na binu. They need you because they have been deceived about who is God. Bazali na posa na binu parce que bango bakiti na se na tina na koyeba te nzambe azali nani. For one moment, remember, Dr. Martin Luther King Jr. said that he may not go with us to the promised land,
bokanisa mwa muke Martin Martin Luther King Jr. na États-Unis alobaka ete mbala mususu ye akokena na biso elongo te na mukili ya elaka. But we would go. There would not be a place on this earth, but there will be a promised land for black people. Biso toko kende, toko koma. Ata place mususu ezalite kati na mukili mobimba, mais biso te repite pona biso bato mwindu mukili ya elaka ezali. We did not know. Biso to yebakate. How could we know that that promise would be fulfilled in the promise of Simon Kimbengu? Biso to yebakate. Ndenge nini tokokaki koyeba ete lilako wana ekokokisama na bilaka ya papa Simon Kimbengu? Is this the promised land? Is Kinshasa the promised land? Is Congo the promised land for all black people or not? Est-ce que Kinshasa ezali mukili ya elaka? Est-ce que la République démocratique du Congo ezali mukili ya elaka pona bato mwindu ou bien yango te? We wait for your answer and then we go to work. Merci beaucoup. Biso tozali kozela eyano na bino. Nde soki tozwi eyano, nde tokei kosala musala, nde tosali musala. Merci mingi na bino nyonso. Kimbengisme oye! Bandeko na biso bato mwindu ya Amerika oye! Batondo monene! Na merci mingi na maimanso auti koloba na biso na kombo ya tata mwana pe molimo sanga na kombo ya tata zoma simati Mama, mama, mama.
Never
Thank you.
Nazali na mingi ya kolobate bango moko ba koloba ngai nazali kaka instrument mwana na bino tata na biso atinda ki na États-Unis d'Amérique pona kosala mission ezali mission monene mais to kosala yango elongo na mabondeli na bino to oyo papa Simon Kimbangu alobaki en 1921 et salamana esengo penza parce que si ekokani tango ebelemi
Bandego Bayi, Papa George Harris. Hazali moya na bino. Bomoni ye. Hazali kolela na esengo. Anyati mabele ya bakop. Awa na kamba Yerusalemi. Alingi papa simo kimbangu mingi. Hazala kiko luka. Kumona na kutushe nzoto ya papa kumwabanza. Ebino moko bomoni ndenge. You have seen yourself. Tango biso to yi. Hazala kiko lela. Ako siye longi, ako siye makolo, ya kolo yes. His face, and he was ye mungu akolo pa. He will speak. Ndeko nabiso papa Renor, dimune kene. Azwa ki vision ya papa Simo Kimbangu, alobina ye, ifo kende, ngamba. Biso na ye, to ye bani na internet. To zaraki kukome na mikanda. Gana alobina ye, kuna na Londra, makambo ya ndenge na ndenge. Ya solo yoko zwa nankamba yaka na oktobre toko solo na yo epa ya tata na yo ako like sa yo nzela ya solo kaka ye parce que chef spirituel azali kaka ye moko ye a ye ko loba a ye ko luka li loba ya solo a ye na mama Aji pena ndeko na biso David bango bakoloba bango moko oboyoka mingongo na bango likambo mosu sezalite toko pesa kaka bango maloba toyoka ni toko yoka bango e toko sepelisa bango toseka ezali likambo monene penza mema yoko ya Il faut tout bongisa. Banjo to nabiso, poto yamba mango na esengo. Centre Kazavumbu et Tondaki. Bato sere sere loko la basardine. Na kanisi au moins 1 million de personnes bazalaki wana. Puis na libanda batondaki moyen ako. Mais ezalaki esengo. Mais awa, esengo, il faut elle ka passer banzambe bafandi awa. Esengo ou bien esengo te? Esengo ou bien esengo te? Esengo! Atoko yo kabande kona. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Na kumbi ya tata, mwana pe mule musanto.